Ya sali ye oh, lotikalaka ye lokendaka ah. toyinde mongo eh? awa nde suka kisasa ngo eyo kisasa toyaki o oh. Wapi ba député o visite eh? Ba député wapi bango o yosoi o oh, tokosala nde tourisme te eh? Odila wana eh? Badepute bosala kotala ata kotala ndeko baotala bandeko te eh? ah, so ah, sikoyo nde ya moto tokomi nde na kisasa donc veni échanger tokomi sikoyo na langage ya village eh? Voilà, toza na kati ya Itaga, toza na kati ya Itaga donc euh, fleuve Itaga, euh, fleuve Itaga. Donc oyo nyonso omona. Oh mona nyonso tout donc. Bato likolo. Ela donc eyindi donc ya kosakana te. Jofis ozoloba te hein? Oboyi toyinde na mozindo na kobanga. Eh? Eh, yosoli ye o. Oyo bandeko kuna ye. Otikalaka ye. Yeah. Voilà. Ah, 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 mitema ine kobeta.